Donc moi en tout cas pour l'information la million ngasa na lia la na été njo ali ngote chadre kali ngote j'avais ali ngote ça va to la liate ba lia oye mo kwa yebi a cité yango mona ke donc bino na moki bozo vendre la ngali kita bozo ba ke biso ba 30% ba 20% ba 10% c'est le bon pour nuire kubo même piana non ngana za évangéliste na za ambassadrice oyo na boya kambon mwana suka abimisimbo Jibe Pesaki. Yaya, tu m'as aidé. Jibe m'a donné. Zouambongo. Sandra a refusé. Abeta Maboko. Sandra a refusé. Pour battre Baké, il y a solo tout le monde. En tout cas, moi, tu vas aller à l'église. Aya qui conseille un prophète Emmanuel de merci. Quand on dit prophète Emmanuel de Damatissa qui est prophète Emmanuel de pas yebi qui n'a lia quitté pour na tinde la kaye confessation ngana mona en tout cas. Papa atala mona en tout cas ngapi sambongo na lia. Mais ngai muteba na ngai simote prophète abaki makambo lia olia te talinga ite. Mais les prophètes na olia te. Les ambongo ya passe na ye makambo na ye ngana za évangéliste za ambassadrice na ye pour en sauver ba âme. Et je dans la confirmer bien le sous Sandra Ali na ba boté ali ata un fois et moi na tukate apesanga na boya voilà zo saila nzambe na bolingo o nzambe ozo selanga bino bato mo pibo ebité na yoki bato mususu Sandra moi na tuka ozimbongo keba na mona keba na Sandra Ali na rotelo poison ana posa okoma loko ye Sandra souffra siko biso za siko ba na mona tuka za no pena mayele siko biso to za ba évangéliste to za ba ambassadrice ya nzambe eba batine so ba ka bola mpona biso te nzambe nde fomu ta otemano bola mo ya ngai moi na tuka ta za na ngote na tela ke poison te tant comme on a télé poison donc il faut simbater parce que bon moi tu as 6 000 lelo bon moi tu as 6 000 lelo ngana 17 à 16 ans na simba ba plus que ba $200 000 na lia bon ma pam je l'ai pas fait pour que tu me payes ce que je veux que tu sois baptisé Jésus est Seigneur je respecterai moi na moi na sukabimi simbo Yaya Sandra passer à Koboyate encadrer à Koboyate Sandra Lina Salinini Ebisia ya mbongote anda moni mwana tukatanga lukanga na prière Daniel to liaka ndunda na mai ni kwanga ni musuni ni mbisi ni lipa prière Daniel akutanga vraiment na kati ya prière Daniel tango ye na isaki ke na na eloko opesa ote apa nzambe na isaki makamno apo bando kolekano ba émission photo lekano e panzambe. Parmi les bons, il y a le meilleur. Général Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Irratisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plaintes. Il met à votre disposition des camions-bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa, Gombe. GIS, le meilleur. L'artiste, c'est l'improvisation. La
honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue à vous très chers fidèles internautes, très ravis encore une fois de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Un grand merci déjà à nos abonnés fidèles, à bateau tout va partager et puis bateau va commenter surtout la vidéo na biso au salabiso énormément bien. Merci surtout na bateau tout va partager, na bateau va commenter l'émission Lelo. Je vous rappelle que je reçois pour vous aujourd'hui Sandra Lina Baboté. Encore une fois, je pense que tu reçois là tout sauf rien aux actualités et puis vous allez mieux placer à répondre à la question na biso tout. Un grand merci surtout na bateau va soutenir na biso de près de loin. Merci déjà na restaurant Yolo Ezo na Dallas chez Maréchal et Souvé et Yessa Balobi Kuna Tolia Bio comme il faut. Un grand merci aussi na maman Karine Bionsaka cosmétique bientôt na Kinshasa où la biso va produit importé. Merci surtout na les boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas, JB Kumaluta, merci pour tout. Merci aussi na David Impérial, Aigle puissant, David Impérial dans PC Bambote, place à Rolanda Bisso. Merci na Obed Mukuna depuis Belgique au Rolanda Bisso dans PC Bambote. Merci, je pense que tu rebeta les solos, tout mon vidéo est circulé pour na Sandra Lina, na Mwana Tsuka. Encore une fois, Oyo et comme aussi vraiment va te belé, tout ça surpris, il y a Royoka Oyoka qui, je pense que tout ça Sandra Lina a repéré sa biso, bah détail tout et puis aussi tu rebeta ma solo et actualité côté musique, côté religion, maramouentali kolo pour Sandra Lina à Bongwana, à Roman Montonan Kolo, Montonan Zambé, évangéliste Sandra Lina. Merci vraiment à l'équipe Mobimba et Africa Elengi Télévision, qui chantait ça derrière la caméra, Sokoza même Moral Nanga. Au fond, on l'a vu sur ça là, vraiment bien là. J'ai dit déjà bonjour à Sandra Lina Baboté. Bonjour Kerit. Il y a ça. Toujours chic, hein? On peut ça il y a ça, moi aussi qui toko. Il y a ça, zone nate. Merci, il y a ça toujours. Sandra Lina Baboté. Sinon, on appelle si la famille Sandra Lina Baboté. Na dit que na la binemi mukene batunde balinganga bazebele ba comprendre na pesi ba diaspora nyonso mbote na pesi ba franchi nyonso ya monde entier mbote na pesi les prophètes Emmanuel do dizenga mambo mbote mufukulu ya bato il s'est fait papa solution donc il y a zéro sa solution yo il y a pas problème aussi solution ça c'est que OK place musu ba pasteur musu ça vraiment qui on a oui, un problème, aujourd'hui un problème, monsieur Ebélé, donc il y a pas le prophète Emmanuel d'autres solutions vraiment. Ah bon, mais sinon, bonne évolution, il y a l'église, je pense que vous en avez 50 jours. Toi, dans 50 jours, il y a moisson, toujours moissonné. En tout cas, 50 jours à moisson, toujours moissonné, ma cambouille bien, toujours moissonné, nani. Toujours mentionné makambo kufa qui fait la muka makambo elala qui fait la muka bato bazobela faut babuka guérison bato bakweya faut babuka elonga bato babala raté faut babuka mabala bato babota raté faut babuka makobota donc muto aza malade en tout cas minganga bakokiote na 50 jours oyo il y a vraiment une solution ici là le 16 juillet ils ont a franchi la 6e révolution numéro 817 chez les prophètes Emmanuel Dodji donc oui c'est tout ça la révolution na limité na 6e révolution aussi là le 16 juillet il y a une solution vraiment na pour beaucoup samedi la 50 jours il y a moisson ils ont mis sur ayo là qui fait la muka gerbe o ya yo là qui fait la muka en plus c'est guéri c'est le monde dans son vie les toi bonne vie il faut toi là d'abord tout ça là na vie moni ce que vous en vie te vous malade vous a bien te vous avez pas problème
on est sur le cas aux anneaux bien mais ce qu'on a un gerbe à vie donc ça veut dire aux anneaux on a vu aux accolons on a ma casse 50 ans mais merci ou baza ma pang ba compte banque ni tout cas ba mbongo ba l'équipe so baza na bonne vite donc bazo koko sepela na mbongo ngote et là ko liboso na koyeb sa biso ba franchi to prophète Emmanuel de Dieu te ya biso lo amokite te ya biso lola tout est vanité donc to so lingana nzambe apesa biso vie tous en tout makasi pour o équilibre bolé ya tout ça là vraiment na essence. Ah bon, voilà. Mais je pense que pasteur Barouti ou Uti Kabiso sangwaliwa na pour le monseigneur Nzambe évangéliste Sandalina. Pasteur Barouti liwa na ye otrouvant comment était yonini na mokili. Oh, il y a déjà un pasteur. Un pasteur c'est là Nzambe servait de Nzambe. Le reste est mo kana Nzambe na lola. Le reste est mon Nzambe na lola parce que mes connaissances na ba prana miss nyonso. Le reste est ça là Nzambe awana se. Le reste est mon Nzambe na lola nde akoyamba ye nde ayebi ke so asalaki ya solo so asalaki ya lokuta. Le reste ezalaka pa Nzambe moya kojuger bato eza te. Donc puisque mes connaissances na famille Brana Miss na puisque mes connaissances azali musala Nzambe babaka tous toucher na masala Nzambe te en tout cas. Ne touchez pas mais ouais. Sandra Lina ba beauté. Mais nabi ki kozala pemé na nkolo Yesu et baxi quelque chose na vie na yo. Lelo attend que moi si o aleka na marambe belé amona ba réalité belé à mokili. S'il faut qu'on puisse peut-être un message moro clé na bandero na bana basi comment ya rotambola lelo pour que tom suma mbo comme la Sandra Line comme la bandero na yo te exemple Sandra Line rolo bani comme conseil quoi conseil no eso baza ka pemé na Nzambe ekerit baza pemé na Nzambe lo leki ko za pemé na Nzambe na lengeza te moni tout est vanité de vanité on y a sozo lukana se le autre tikango to kende maboko pamba ko kende yo mona sarka ko libulu na moko peut-être bato ba otiko ka jour na cimetière to babal ko babosani yo mais Nzambe le véritable Dieu le véritable Jésus-Christ le véritable Dieu a otiko ko bosana te to luka répondre na lola to luka to kende lola to luka bloka mokilité conseil na pesa bango ba envier batuté ba envier batuté tinga boy Sandra Lina ma beauté tant ba omona ngai famo na témoignage oh nazalaki na nyonso na sala nyonso na lia bambongo mapangu na lia bambongo ndenge na ndenge budget privé ya na sima mbongo na viarelo ote mais ezalaki le côté tout ezalaki vanité mais le côté eleki Nzambe ezate na Nzambe atoza mpiaka toza na le côté atoza mpiaka otaza na le côté oza mpiaka oza na le côté so oza pemé na Nzambe ozala bien makasi ozala solution puis Nzambe apesaka na le local biso kimia yango wana peda Nzambe apesaka kimia so pusani pemé na ye atoza na le côté apesaka kimia alors que ça qui na personne nous vit pour vivre c'est important et mais c'est important o ya lobby Nzambe yemo ayebi elo ni na sa na yo comprendre bakanga na Nzambe en tout cas na mokilo ndenge ko mpe mabe makasi batu ba fia lelo balingi kimia te balingi kozela te ba fia lelo kala tam soto ko la guérite Monika la tam so ko le loko na lo banane voilà kala na biso tan to ko la to zaiki muninga moko ndetinga na ona na pesa na exemple na yo moko nga mona on tona simbala na ba age ba 15 ans 16 ans 17 ans tous les masters nga ba kimanga babi ke yede a baby yede a kumko kutana ba grand prêtre kumko ba leader mnene ba mama nyonso so na komna ka tia tana uti poto so na luko ba master nga to tangana na ba ona pesa bloko ba mama bombi bana ba mais le banga ba binga na baby baby sabana déjà ba mona déjà na age ba 16 ans ba jet privé soya ba poto ba zénith ba mituka ba ndako ko changer ba massa nga nyonso en tout cas pene ba kimanga ezaka ba massa msusu ba noke de ba vacances ba poto ne ba massa nga ba molia ba cristal yolo ba mignon yolo ba tani alenga ba sanda mayele ba massa nga de ba noke déjà ba vacances de ba zaida ba na bonne vie ba no comprendre que ils en ont rien ils a chance d'ailleurs au mystère moi na mukebe ba massa msusu ba zaki mona complexe babi o de esa simbikisi a baby anga baby sabiso ba kimamel bana lelo no pem no conseil bana lelo balinga mibali ya mbongo balingi mibala génération na bango te balinga mibala mbongo asomba mo range asomba iPhone 15 ake Dubai a changer ba appartement a changer ba kabelo banini ya tout est vanité
tout est vanité, mais lelo bana lelo comment vous trouvez ça? Ah, masozi iPhone on ndeni. Ah, yo sur range on ndeni. O laksa. Ah, yo sur appartement ndeni, yo bimana ba père on ndeni. Ah, laksa ngako. Au moins bana masa on ba ah. Masa bana ese so bana na lakisio, parce que azwa biloko yo po ondima. Atana ndi na esika mabena esika malamu mapa masa ah, baby sanongako. Baby sana ongati mtaluka be bana laksa nonga seke koto sur iPhone koto sur range bana lelo en tout cas oh nyosto luka za vanité botana nga Sandraline na mabote ngane naza bonaza kwa movancer akweya moni babata ta movancer ata mobutu bato bazali ba lar batato to anomona ba quartier famille omi ke famille na la o ba kweya donc za kwa nga Sandraline na kweya chance ko na kweya na kweya na jeune ngapena sute na kweya yango za courte joie to neno simba ya nzambe za bongo tingane na za boye na za mutu na kola tata te mama te na kola na famille ngani na za boye la na ngana lia ngona famille na lia na ba master na lia na ba talibanda na lia na ba kweya na ba nzela na musa bango bolamu toujours yango moni garder nganzi bolamu zo polate garder nganzi na simba kiste poso na simba kiste en tout cas guérite humiliation o na zu banda 2009 na tika musique na bandi humiliation banda 2009 ti 2024 na zalaka na humiliation bat ba humilianga batolanga batolanga sanda kweya sala boy ba comprendre que nazaki ko m'avancer ba m'avancer kutu batata mobutu ba kweya batata ba toye ba diamatifer ba kweya e bonga sanda bonga musique na ndao leon kana famille ba master ba nini taki na simba kiste na ndimi humiliation wana ti 2024 nzamba pesanga kimia eloko aliweso nzamba pesanga kimia humiliation sala ngelo te pona mona nyoso bobo oba lukaka ngai simba na sala ngo na zwa na liba lokota mabala na côté pa ba premier ministre ba leader amboka na biso abis na zape na za les sel danser so coach ba patron na ba orchestre na tika musique mais ba patron ba tika na ba orchestre na ba président ba lia la pona nga ba yebaka na coach ba patron lo na kotanga ba patron on a tika na ba orchestre ngaza ina obine pa na ope patron ayepo na yo présenté ayepo na Sandraline na bote pe Sandraline na longa tika ba patron ba koma ba sponsor et ba président ti lelo pe ba existaka oui ti lelo ba existaka ba za ba mibala batu na otanga ba vrai patron ba société ba entreprise aminene o nga Sandra ba garder ba bonne relation bon garder ba bonne relation ba me ba comprendre que Sandra za ya kubika Sandra za ya changer pour comme ça mais to Sandra ta ba patron ba benga Sandra yaka na grand hôtel yaka mon hôtel du fleuve yaka na Béatrice to lia mo restaurant vie après ça na nga suba rendez-vous na ba mbalite ba tchaka ntabana pondo sika moti donc comment éviter on a bimakate église palais donc conseil on peut ça ba petite na nga lelo ba tout est vanité zela nzamba pesa ya nzambe zala kitoko ya nzamba pesa o kimia ya bato omona banganga yo motongo ko simba ki sepanganga tala nganga vina yi ani tani tala nganga ndako olala est-ce que yo ye moko misalelité est-ce que opesa ngo ezaka biloko nzamba tana kati na yo nganga moni ya kosio ke na pesio meza ya yete za ya nzamba te pana mais tant que pesi nzambe mukongo o nganga na kaka eti ezaka biloko nzambe za na biloko banganga te nganga na taika étoile na yo mwana ozala mokonzi mwana ozala boye mwana boy ka biloko wana nzambe da cheka na nganga kaka yango ndo otepretango do boy ba ke nganga kosa nganga kosa ka pesa eloko te nzambe ndi pesa kimia nzambe ndi pesa solution nzambe ndi pesa libala bien obota bien musala bien santé bien soko kepa nganga opesi nzambe mkongo yeba ke nzambe tango yindela nzambe apesa pe mkongo to leo no isa bango ya za vie précédé mutu azana bilaka na nzambe tinda na kati yo zala boyo soki no temps ko kite zela temps et koka o nzambe sala kio o mona. Voilà, merci beaucoup Sandraline. Je pense que conseil wala mutu na matoya yoka o pera motema rondima andima o pera matoya rosalela to volontaire rosalela asalela. Je pense que Sandraline a tellement oculaire à mon mingi na moculaire assez à sala pe mingi les lois et bien revivre les lois et bien importance il y a grand prêtre un colo la biso to lobara so kinzambete mubulu mais comment peut koyembela colo ouais naza na deux chansons naza pe na studio na préparer troisième chanson naza na deux chansons ce qui était na eleng na bonzambe ozaki sex na bonzambe on va fan na nga balinga pe sex na bonzambe
mais na kuna église c'est que il faut identité dans changer église eza wengete eza quartier latin pe quartier latin kuna eza namba ba discipline ba opesanga pe na bazolo exio kolisanga ne mwana nzambe kotambola mwana nzambe nenga ko vivre mwana nzambe o akosala te ya omoni to changer section bonzambe kuma keleng na bonzambe mais section bonzambe eza pona bato balinga yango mais to ko tia eleng na bonzambe pona komata na cher ko yembela bala nzambe eza la message moko din message moko clair on a na soki ete eleng na bonzambe na zo préparer pe calamité et là aussi moko ya show ezobima ya show penda show mingi alinga show po oyo utana show na show bo niveau na bine na mokili et pas nzambe na ko yele umba te na ko yele na tendresse ah bon il faut la bine puisque la bine la mokili plus que o pesa na mokili on moni que la zone sur na show troisième chanson ya calamité après to ko sangisango nyoso to si ba clip to sali ba promotion na ba radio na ba YouTube chaîne na ngai en tout cas bozo s'abonner te na chaîne na ngai Sandra Lina TV etanga Sandra Lina etanga TV Sandra Lina etanga TV en tout cas na yebi ke bozo e bateke chaîne na eza yanga moko Sandra Lina po naza pirater na TikTok Facebook YouTube donc so bo beti Sandra Lina ba beauté bato bimi tale belé yango bo s'abonner te mais bo yeba ke bo s'abonner na Sandra Lina TV etanga Sandra Lina etanga TV donc bo mona ngai biloko na ngai et nous allons na ba émission ba guériti bo ba escopenga pe ba vi mingi bato internet ba YouTube po ngai loko na ngai zaka il faut ba escope ngai ete so nda matina ndeni ngolo na ko sa pe na mingi na ba chaîne ba YouTube mingi te donc zo linga bo s'abonner na yo déjà les gars penate na les gars pena pété mais on a parlé na ngai mai lokamba na ba guérite so pe no mo na les te mais ah on dit beaucoup ça peut moins information ya Sandra Lina pe pour na tala mama kasi mais bokeke mi na YouTube na Sandra Lina etanga TV. Voilà, Sandra Lina, je pense que tout le monde va vidéo ils ont circulé dans les réseaux sociaux. Sandra Lina na mwana ntuka oyo bato tout ba hôtel biso ba yebi comment dossier ou terre les gars na Kinshasa et quand même ba justice makambe belé il y a des gens au ba kizaki Sandra Lina na ndenge na bango to ebite zalaki bosolo to lokuta mais nazaki étonné comment la prophète Emmanuel Dodi o loba makambo azoloba na misu ya église pe na misu mokili mobimba ke Sandra Lina aza innocent Sandra Lina aboya kimbongo Sandra Lina keboye le roi nazana yo moko na olinga o éclaircir biso nanu après dossier ya mwana ntuka to yebi ke ba dédommage qui et tout raconte na bino zalaki ndenge nini pour se retrouver liboso ya mosali na nkolo Emmanuel Dodi. Bon, bah ça veut dire que banda moni mwana ntuka tanga lukanga na prière Daniel prière Daniel to leka ndunda na mai ni kwanga ni musuni ni mbisi ni lipa prière Daniel akutanga vraiment na kati ya prière Daniel tango aye na esake ke na eloko opesa ote apa nzambe na esake makamuno afo bando koleka no ba émission photo leka no pa nzambe ya nzamba prophète Emmanuel Dodi apepso quand même solution alongola ba mulili na makamuna to sala na mwan chuka 4 jours na chaîne ya na prière Daniel magetu ya sala chaîne Daniel tenga mona ndo jeune chaîne Daniel na jeune la ka epe pona makamuna pe ba sali ya nzambe bakota ba chambre haute pour assembler mwana chuka pona makampo ayaki kolukana no nzambe avant les émission mais banda makamwa mwana chuka le kaka yo mona ka to sala na mwan chuka émission to sala na mwan chuka ba émission mi balé kaka et pas Shadrach na Saratola après ngana yako sala fait des missions pas yona garçon moko bo esilara bon ça fait février na moi ntuka benga ngai tong ba 6 makam na ba leta abenga ngai na njoka pe sombongo biso to boyaka voilà benga ngai pe sombongo na njoka benga vraiment biso mwana ntuka ya Sandra benga mwana ntuka benga ngai ya benga pe njoka mbongo oya zwa ki pa jibe piano na makamuna e makambo jibe piano mamuna e o so tanga komba jibe te bote moni de spiritualité coach makasi utanga bakombo ya ba leader na ngana kuma kwa mapasi na kuma mata na kuma na 90% na chika kana na 10% date anniversaire fali asina na ba no boata data kanwa eko ta souté donc on sentit que spiritualité coach makasi moi ntuka benga ngai ya Sandra boyeda kingai antukana lo sambo nini nati bo pesa ba numéro ba M-Pesa to chinati de nombon en tout cas na esa mwana ntuka na binga na mema ko na église po okomana no monzimi ya nzambe o gagner âme
na eda kote pona mbongo en tout cas nazaki clair yo yebisa mona ntuka ke ngai na ozombongo wana te pe na benga kinjora anjora mwana ntuka ngati na tuma quelque chose njora bi ngaku na ozwa te mama mwana ntuka yo mtu bandaki yango yo mtu chepso na njora bi yo mtu chepso na reme mbongo na ozwa te njora boya kinga pe na boyaki mais ta mwana ntuka na église tozali toyoka na yeke ifela zo baptême akoma vraiment munjimi ampesa moi tu vas expliquer nga ke aya sa na téléphone aya sa boyimbo po nini ngabi tenga na mingi mingi ne ozo baptême o mi pesa pa nzambe moni atozi mbongo soko za pembe na nzambe te mbongo esila attendez to za boye to ngala boye monde to ngala boye eza place to uta ba chabiso ba masque ba chabiso to bota te to balate ba chabiso biloko na ba orchestre na ba orchestre côté nga na tambola te ba 5 à 6 ans bat banda oyebanga te na isa mona nchuka bat banda oyebanga te mais tant on a comme pas prophète Emmanuel deux fois comme na ba franchi na suite délivrance sa coach baptême 3 fois ya mkolo boy en tout cas bo tout ekenda ki masque de vieillesse ekenda ki nzele funga bat pa comme ko benganga abisi bat pe ba comme ko lula nga ba jipe comme na banzela ngé tuna bika moyena kota na jeep ezate esa ba on na bika moyena kota ezate esa on na bika moyena kota ezate en tout cas vieux merci ne bolinganga mais na comme pena mutu mo boye ataba mama mapa wa kwa na biso na otambola asa ba 2 à 3 ans na olika na njela mama mapa wa ebinga ba reconnaître aussi jour na koma ka franchi na koma mwana prophète Emmanuel Dodi masque kita makamno so na so bateme kita ka mama mapa na oba doli na mandoli ka 3 ans ka ba on ba isanga sando kenda wapi koto na ba ke nzambe ya prophète Emmanuel Dodi amakasi masque de vieillesse ko ek makamno so ekwe na yango mona esa mwana tuka mingi mingi ko kama na nzambe ko zo bateme kozo baptême to so bana mike ezaki ba baptême moko boye mais to koli to koma epele ba nzela to tambola ki mibali msuto bimana na bango ezaki fe kwa ozana bango ba masa msuto tambola bango fa pa ozana bango ba masa msuto ba iba ba kaleso msuto ba iba ba single msuto ba iba ba perique msuto ba iba suli msuto kutu ba ndoto ba iba biso ba saki donc esenga ke fallait ozana délivrance ya makasi ko fo luka adresse bien ya prophète Nzamba ebie po ya na ipsa jeté ba to benga prophète Emmanuel de étranger ivoirien et biso so lié na problème et pas prophète Emmanuel Dodi so aussi solution te pour katanga loboko en tout cas ngamo na oto mema oncle na ngai bazaki po meme na kit oncle na ngai tamboli na oto mema leki na ngai so ya mobile bato bo so tali bato parci par la monde ate o bazo bika pona prophète Emmanuel Dodi po aza prophète moi sangana te abimaka kenda ole ba Thompson na ba Shabate agenda oto ba na stade de Manchester ko to ba pasteur ba vanda so sisi ko spoté abato azumbo mabuntu ko vanda ba momine ba ser ba Shaba ko le ba mbisi ya osabwe en tout cas oluka prophète Enso na miniature romona ete miniature kota prophète Enso ba kota prophète Enso na miniature pona nga ba ete so na beti koto ba koto ba simbi pour moto na nzambe mais ta ke ye ayebi ke na kote nga na uta ke zaki ya mabe ba makambo na zaki na ngona ba njoto ba délivrance na zui atala ke anu ang Sandra o ifeko talola na sima Sandra batu ba obika yango moni makambo nyoso batu basala na internet akipate po aza musala nzambe ya solo yona isaki mwa ntuka fa okanga na nzambe lo ngana linga ina onu okanga na nzambe okozwa $200,000 okozwa $300,000 mais soko za pembe na nzambe te so za pembeni ya vrai prophète Emmanuel Dodi ya église ba franchité po yango ne mtezo ko esabiso ba masque de vieillesse ko esabiso bitutu e ko esabiso makambo bino mona ngana vandi bozo jije nga sanda wana sanda na ya tala komba oyo za na ona vie très bien mutu nyonso na vie ana komba mutu aza na étoile toujours aza na komba tala kombo oza na ngona vie tala ndengo kolaka na ndengo komi na ndengo koteni osukeli na kotezo kende est-ce que vie no ezo kende bien ngasiko na mona ke vie ke sous bien te na koma yo yebi na koma na système ti un jour na sala musique ba Madonna musique mitakala soki na bela mbaso a deuxième te mais ero na koma Madonna kin na koma na ba esprit moko sa musique moko ya o so mta talinga Monica maman Isabelle Monica maman Lucifer Monica masumu eza na kati la musique à sexualité ya nyoso mabe mais ta nzambe et séduire nyoso na koma na niveau moko on aussi porter te fona lukara Sandalina maintenant on a Zimbasu la deuxième nzamba bina Sandra nzela wana ngako kenda neza nzela to ngako kufa na belisio mbasu oyo pour comprendre que ngana zali mais ça na prophète moko mutako big so na 2 jours Emmanuel Dodi donc kana mema na 2 jours na zo solution pourquoi pas na kangama na nzambe wana
tout est vanité. Pourquoi pas na kamana ça mais on monique parce que comme sandalina ko boya mbongo oui ya na boya mbongo et puis ba tebele ba onti ma de sandalina moi na tuka bena pesi mbongo yo boyi mbongo oui na boya mbongo pe pesa nga pe mbongo ebele oui na boya mbongo pe nzo wa boya kiango pe na église na biso moi tuka cha dimte ata 100 francs na eto zoate au prophète Emmanuel II dazana un milliardaire aza milliardaire boye biete quand vous barazez étranger quand vous barazez ivoirien boye ba kaza milliardaire donc moi tuka pour information na bino ngasa na lia la na été nzo ali ngote Shadrach ali ngote Janvier ali ngote Sarato la liate ba lia oye moko yebi a cité yango mona eke donc bino na mokili bozo vendre la likita bozo ba ke biso le ba 30% ba 20% ba 10% bon c'est le bon pour nuire ben piana non ngala za évangéliste na za ambassadrice mbongo bima mbongo ngope bima ki bokabola ki Eric ngala za évangéliste na za ambassadrice ya Nzambe sandali no ba ki akaliza sungate très bien sandali no ba ki akala o bo bando juger eza sungate na poso ya sika ya ba franchi na mwana prophète Emmanuel Doji prophète Emmanuel Doji me meso message de la vérité mbala Nzambe ba lobaka vérité yango tango bino na mokimomba boyeba ke biso to liembongo biso to zui yango moni ke senga ike mwana ntuka banda février to solane makamwana na boyala abenga ngate leo bomoni vidéo na sura mwana ntuka na nini na juin donc na juin ça veut dire nanga na mwana ntuka to wana mona na lisusu te mais tant yemo ko vendre habiter pourquoi ya saboya kimbongo chikana na kedo senga ta prophète Emmanuel Dodi merci malgré tout prophète Emmanuel Dodi na chepe sa dimité ya sapa boya mbongo mais na kedo senga ta musa Nzambe merci na ba prière o ya Daniel na février zaki ya ndunda na ndunda ya ko sa jeter yanga sandali na beauté na mito na 50 jours tam no ndenge ka ukangai na 50 jours to lia ka 17h30 pe misunité nalia na ngachaka madesu nalia na ngafumbwa nalia ngani mena ko lia musunité pe na lia 17h30 eza jeter sando boyeba eza sandra kala botika ojijenga na sandra kala mutu a changer na vie ngai sandali na changer Nzambe akoma va na kati nanga batu tu ba va na ngai ba yebike sandali na aidaka batu pona mbongo te et pourtant ngai ba massa na ngai et pourtant ngai ba massa na ngai ba massa na ba benga maboko etoboka tous les massa ba yebi ba benga maboko etoboka po mbongo efanda na maboko te nazala mbongo na ngai na sela on qui servitude ya famille ya maman famille ya papa ba massa na ngai bandeko bato libanda ato tuni ba rumu mobimba otuni ba place so vana ba ma campagne ba bandali place nyonso lelo kutu na otolonga na ndako nanga gombe na otolonga na ndako nanga gombe na osan vendre pa leki nanga Izarina dara na minto na sai pa Izarina dara azana boutique fashion na bandali Izarina dara boutique fashion na bandali azaya métis indien leki nanga propre abala mwana Jamal comprendre na vanda kana nde na zaboye na oto longa na 3e ndako na gombe po ndako za humidité na landi gombe mais humidité esenga ke na longa na za pa Izarina dara po o lukasiko na lukasiko ndako mo nzambe ndenga zo sanga kimia na minto na vanda pa Izarina dara na kitaka na ascenseur na mataka na ascenseur na kitaka na ascenseur na tambola suma kolote ata porte ndako pa pona bima ifona fina ascenseur pona kitana mata ascenseur na vanda na za bien po nzambe pesanga kimia kimia na Yesu eleki nyonso batu bandima te po batu bayebake ya solo tuliaki mbongo wana te en tout cas mwana tukaya ko lukanga na église ayaki ko senga prophète Emmanuel Dodi merci quand moni prophète Emmanuel Dodi matisa ki prophète Emmanuel Dodi pa yebi ke na liaki te po na tindela kae confessation ngana mwana ntuka papa atala mwana ntuka linga pesa mbongo na lia mais ngai mutema ngai simote prophète abaki makambo olia te talinga ite mais na esa prophète na olia te eza mbongo ya pasi na ye makambo na ye nga naza évangéliste naza ambassadrice na ye mpo na sauver ba âme na ye mpo na sauver ba âme voilà na ye mpo na sauver ba âme bato babika na ye mpo na kobikisa bato mpo na mbongo te po prophète Emmanuel Dodi ye moko azoteya biso babikisaka bato mpo na mbongo te quand même aza docteur eta okoti na hôpital afa basimba mbongo non mosala Nzambe kwa un vrai prophète de véritable prophète fo yamba obikisi muto pese solution soki ye moko Nzambe asimbi lelo acha po Nzambe abikisaka acha mais bayebake prophète na biso azwa ata 100 fois ya mwana ntuka te église na biso eza dime te nga mpe nalia mbongo te nzoko ape alia mbongo te Sarah alia te Janvier alia te
Shadrach Aliate. Donc yango wana esenga ke nzambe aza bolingo, nzambe aza bien, ngamo pe na satanda ite ke mwa ntuka obenganga aya na église. Tala nka ke banda février tukabona mona ntuka abenga na téléphone aboya mbongo to kutana na juin awa na kati ya église pour asenga prophète Emmanuel Dodi merci. Ba ba ke mona ntuka pesa ngai na ntuka metoboyaka. Mais sala ki onde ni komona na cher prophète Emmanuel Dodi akokumisa opena ko ache Sandra Lina akokota pena bokonzi na likolo akokende lola sezaki ba pasteur mususu makonzi mbongo et tout mais Sandra Lina boyi mbongo eloko kolekela batu yango wana. Mais Gerrit oyebi ke prophète Emmanuel Dodi ayebi musiko na uti na monjo na uti ya musique na monjo na uti ya mokili ayebi ke pona boya mbongo ayebie pa ndima iteke na ko boya mbongo po na changer na changer ngana bimaka te mante me na yebi mon ngana bimaka te ngana tika mibali ça fait 5 ans na tika mibali ça fait 5 ans ngata mibali o temsi jeep na nzela so za fanatique na sola na sanda to linga ko mingi merci mais so sengal mo téléphone na peso te po na tika mama mibali moza moi si quand même ozo mériter faut ko bala faut makambe belebele déjà na salinyo so na vie Gerrit na zo mibali a sorti na sorti ya baba tambongo ngaba tina ba chat pour yebi ngaba mba acha ba 17 à 16 ans na sima d'abord ba plus de $150,000 ngana liambo wa mapangu na zana servitude na zala ko tambo na nzambe te donc bon ne so azora ezali ko papier pa na ngai zo kende ba papier sanga maboko etoboka so azimbongo wakaba ka yemo atikene loko te po na zala na bonzambe te mais tant na pusani pembeni ya église ba franchi na zui délivrance au prophète Emmanuel Dodi na zui baptême oyo na komi lelo eza batu baoyeba te a changer ebele ata lelo lekina te fo finga ngai na kozong solo te na monta la spiritualité na komi nango na bimana mibali te ça fait 5 ans na za sino ba camarade te na kenda ba te na kenda matanga te na kenda fête te na mela masanga te biamba na eso na tikela na DTF même kolo no so une semaine ba te bandi 50 jours des fita fiana na mela malisu te donc on comprend que spiritualité mat on comprend spiritualité manta donc prophète Emmanuel Dodi yemoko china suka yoka ki audio to sona mwantu na bité ngana linga ko zo baptême na linga zo délivrance ngana linga na sai sauter pona mbongo chika donc monique ngana mwantu ko tukata contact banda février mais yemoko dimanche na dai esprit mwantu ka benga ngalo bike o senga prophète Emmanuel Dodi merci donc mon prophète amatika na cher alobake oyo andima kité prophète pe pona ye penga pe na kosaka OK prophète pe pona ye mungo ngapi na kosa mais tant abenga ye mwana ntuka aloba na miso mwana ntuka yeyo et Sandra ali na boya mbongo ezaki ifale musala nzamba lobango po bat banzima po ngai so na lobaki on aliaki mbongo te bat banzima te po bat pasaba ba discussion belé bat poto babenga nga ba château rouge na ba Champs-Élysées na ba wenja ba Sarcelles ba Krianko que Sandra ali na njo ba so ba 10% ya tozongo te zambongo na bisote en plus nga na ambassadrice na évangéliste na yeka pour nous sauver ba âme OK na yeka pour nous mbongo ba tout en tout cas ezaka mwana ntuka te zape ba danser belé ba benga nga pour na kota dossier na bango d'ailleurs des fois on est venu ba danser ko ba collègue ba ex collègue na ngai ba musicien ba nini na za évangéliste ambassadrice za pour nous sauver ba âme na za pour na futa ya nzambe ya lola ndenge zo sauver ba âme eza ya kufuta ya malonga ya muta mokili na se ofutanga bongo te mais yeba question na sauver âme moko azaki na masumu azaki na perdement azaki na kubunga na sauver na so se na tout droit nzambe en tout cas basela ma pambole bele kitunga na ngana lola toujours ezotonda donc ngana zo sauver bat pona mbongo te en tout cas na ko confirmer bino lisusu mon prophète Emmanuel Dodi le milliardaire dit maman tu écoutes dans l'église et je dans la confirmer bino lisusu Sandra ali na babote ali ata 1 franc ya mwana ntukate apesanga na boya zo sala nzambe na bolingo o nzambe ozo selanga bino bato mokibo ebite na yoki bato mususu Sandra mwana ntuka ozimbongo keba na mwana keba na Sandra na rochelo poison ana posa okoma loro ye Sandra souffra siko biso za siko ba mwana ntuka za no pela mayele siko biso toza ba évangéliste toza ba ambassadrice ya nzambe eba bato ne so baka bola mpona biso te nzambe nde fo mta otemano bola moya ngai mwana ntuka ta za ina ngote na tshela poison te tant comme on a tiré poison donc il faut simbater parce que bon moi tu as simbi lelo bon moi tu as simbi lelo ngana 17 à 16 ans na simba ba puisque ba $200,000 na lia mambo mapango OK ngana lia ngana za imo vancer na kweya ngana za iko ba tato ba luba ba kweya na kweya ki moi bon moi tu as simbi lelo ngana simba ba $200,000 ba jet privé ya ba 3 mboka ya ba premier ministre ya Gabon ya Côte d'Ivoire ya Brazza
batindela ba jet privé na lia ba 16 ans 17 ans na lia ba $200,000 soko tuna ta ba sentinelle la confirme d'or ebisa on a kaba ba $100 quoi mai na ba sentinelle ba so $100 ba tanzania ba so $100 esanga na journée moko ka ba $5,000 $10,000 ebisa nga siko na $200,000 wana na ba masa nga ba so kimanga ba o sambonga kindoki mais na yebeke na butama na étoile na gerbe na lemba nzambe pisi na makila ba noir te na makila ba juif na makila ba juif na makila ba Congo na makila ba ngolais na 100% pena makila na noir te makila noir nde zala na mutema mabe makila noir eza mutema mabe makila ko tata sa ya mindele ezaka bien so le mindele bazala mabe mais le ba congolais no so batoni na poto te po mindele a vivre na biso na ordre biso wa noir nde tozala na mutema mabe ya ba okanisela ngake sandali na ko tila mwa pour ntuka poison yebisa ngai na ngai rankini na zui et pas présent dans Jimé Mpiana. Nazaïd na bakanki na bakisi ya mwana nchuka. Po na ze évangéliste na ambassadrice ya Nzambe na po na sauver ba âme. Nazo banga Nzambe na likolo. Donc po na ngai ba yebake na lia mbongo wana te pe na boya église na biso di mekota te. En tout cas, au boninga boye bayango ça fait février janvier aliango te, Shadrach aliate, Sarate ou aliate. Njora liate ngana liate pe prophète Samson dit me kota na église te pour na information na bino ngana za évangéliste na za ambassadrice na za pour na sauver ba âme na za pour na sauver pour na mbongo te le prophète Emmanuel Dodi yem ko yo sauver ba âme pour to kende lola azote absolu bala te voiture te mbongo te mituka te ni te tout est vanité yaya et loko le ki vie ezate moni vie na za na ngoboy o alobi nzambe ndem ta o jije ngai nzambe ndem to a pambola ngana c'est là bato mokiba pambola te pour bato mokili so ze pambolo barondo kunda wa pe ba ozonga ba meni masanga ba bosani donc na zela ka ya Nzambe mais JBB kuna la moni abwaki je toi tuni est-ce que glycémie ça va tension c'est bon maman nyo so pas na c'est bon ngade ande na zabo ya Nzamba pesa ngolu bana botan maman ngana ebi na tension des alate na ebi na malade sucre te na ebi glycémie na ngote na ebi cholestérol so cholestérol wa bana da misuniana abi cholestérol ce qui cholestérol on a bien goûté ta na ko prononcer mais jiba tunyango est-ce que ça va et pas ça dans ligne la peignon ça c'est bon te on est aí bat bazaidi na ba tension wana na ba sucre wana na ba cholestérol wana na ba tension wana o de aba za malade yango faut bazo se réponse ça va c'est pas ngana bela ngote na zo ça va ndé ah bon etika lo bela pa ngate ngape na nzama pa ngaki ya papa chérie zo na zo ka bato ba bela ba malade yana ba o bazaki ça va te ba o bazaki na kimia te ngade aba nzambe na pusa pe nzambe na koma na kimia mbeto déjà c'est bon makambo c'est pas prophète Emmanuel Dodi ba franchi kimia mbetolo wana il faut luka bato wana bazaki na ba tension ezaki ba savate ba sucre savate ba makambo so savate faut tout na bon parce que ngana yi malade na te nzambe ngana na foi mo eloko ata mokili mombefi ngai naza le shake na kweya naza sima elo te mais bayi baki na kweya pe ya solo nazala kwa ba mvanse na la mapangu na lia bala mapangu na sakana bala simba pe ba mbongo koleka mwana ntuka simba na simba ba mbongo ebele ngana agena simba mbongo ebele ba jet privé ya ta ba 3 pe na tambola monde entier ba aux États ba Canada ba États-Unis na mona ba président nyonso ya Afrique président suka na ko beta mariage na ya BCB chez président na biso ex président biso Fati inani président biso José Kabila mamoli talaka na beta mariage ya José Kabila na mamoli vinga na beta na papa chéri to obina on a président suka o to beta mariage ba sa mariage biso to obeta donc ba mona ke ngane na zabo na via elo tele elo ningisa ngisa ya nyonso bilamba ku na tambola na yuta na premier poto ya Zenith ataka eso etikate soutien etikate kenda bilamba na olata lelo oyo ya lelo bilamba na ebi ngote ba richesse na eso ke na zai mouvance na kweya yo bata nga parmi bato zana balaba bakwe bakwe donc to ze nzamba tombola biso tout est vanité de vanité ba ibake soki bino boboya mbongo te ezana bato baboya mbongo ko bamona mbongo eloti voilà mais lelo apparemment dire le etika passa dans ligne ko keno fa na mikili poto azomona te grand frère na yo Fally Ipupa obobetane orchestre moro na quartier la tazo pesa ba vision dire li ka mususu yo suis en contacté ayate to mususu a ko sunga ona proma visa OK na ko malo obeta ba tour na mikili poto ba aller retour et tout bon problème pesa pesu bat ba comprendre nga sur le télé bat pas mona que bonzambe koti est-ce que ngana ajo vraiment nga sandali na bote
Nde na ebeli poto nde na tambola monde entier. OK, les potos a problème tu. Mais il faut ta âge ni OK na poto. Na âge OK qui la poto te? Faut noter wana ba âge ba Naomi Campbell. Ba Naomi Campbell ba âge na ba ndi ba OK poto ya ngwana. Nenga sala commerce na def sa ba carton soso. Nenga bomba mbo na banque. Ba âge ba Naomi Campbell. Mon na âge na so talingai. En tout cas na ko va na poto te. OK. Na ko va na poto te po. Ya na mona tout le monde entier ba benga nga tour du monde. Ba benga nga tour du monde. Âge eta âge o lukelunga nzambe makasi. OK. Na iba o nzamba osana nga mikolezo ya. Koke poto kokende kozonga na osepela. Ah bon. Mais on doit na poto en tout cas ba pas content na ngate. Naza ba to bele ba proposer ngango. Koke miki la poto. Ouais, na apena ba pasteur bele ya minene ba église msu ba proposer ngango. Ba okanisa ke église pasteur ya église msu ba proposer ngango. Ba okanisa ko ke prophète msu Emmanuel de ba franchi ba na mbongo ya otina nga poto to bien visa osulanga te ou bien passeport foot ya enani na dia na passeport donc na ite soki ba okanisa msu Emmanuel Dodi prophète Emmanuel Dodi de ba okanisa msu Emmanuel ko ke ofanda te quand même moi tour siko ya ngwana ba okanisa ke prophète Emmanuel Dodi ko tina na poto te ako sombela nga visa te te zanenga na olinga spiritualité kota makasi donc on a que des potos na ozonga ifuna ke na spiritualité na zonga na spiritualité na ke no sauver ba âme na ke poto te pona vanda il faut ba âge pende ba Naomi Campbell ba on dit ba za âge pende ke ba poto ba vanda makilezana nga pende na za boya ata yo moko na ko vanda poto na âge ba toi quand ça raté ça na vanda na ça souffre non je souffre pas. Je vis bien par la spiritualité de Dieu. Tu dis quoi? Je ne souffre pas. Moi, je vis bien. Maintenant, je suis rempli de spiritualité dans mon corps. Et je suis rempli par la spiritualité dans mon corps. Je suis ambassadrice de Dieu, je suis évangéliste. Sando beba nga kala. Obo kanta ona ndo yabu na obi na mutakala. Na obi ni lamba mabele emona na kaleso emona na njoto emona na. Sando beba ke na finga rabatu. Sando boyebi ke na mibali ba patron ba pesa ngambo na pesi njoto non. Ça fait 5 ans Sandra a changé, Sandra comment la spiritualité, ça fait 5 ans que Simba en entier. En tout cas, bateau mais le lope sope papa hier, on a besoin de la Sandra Lina, Chena. Ouais, il faut la même pas prophète. Et non même pas prophète Emmanuel Dodi pour ngala limi balo bazana la spiritualité. Mon balo ça lembi vinga na lembi vi to kutani to se reposer. Mon balo te a balingai almi se zana libanda mote meza libanda makoleza libanda. Na poso mon balo aye a lembi vi a pesi vi na nzambe nglo ngape na lemba vi na pesi vi pa nzambe to kutani na ye to se reposer. Mote ke wana nzambe bazana kati ba na biso ba ute pa nzambe. Voilà. Sandalina a epsaki biso l'autre fois qui a tiré na 20% a bongana 80%, mais lelo na qui epsi biso et comme déjà 85 hein. Et na comme na 90. Comme na 90, doit être à 10%. 10% na iba te 10%. Na iba te 10% na ebite za nzemba date anniversaire fali. Na te so fali a lukani na ngai. Na so na vanda fali nini. Mais aso ça me sala bien. Babi ventilateur ezora mo et tourna rati. Oyo pe foza mo pepe pe foza mo siko mo pepa falit. Toboya tenga na évangéliste na ambassadrice fali banje monae mageto so yemba ngo mo na mokilime. Na kati banje mo ezala ba message belé. Ezote ya bato aza déjà prophète fali. Un jour fali za prophète. Alafu ngamo mna ko sauver ama fali. Ngamo nzamba ba ngati kaka na 10% na fali pour un jour na sauver ama ba mise belé. Ngaka ndo mo na ngabo. Yo mona ngai na ndenga otalanga na miso akala mais talanga na miso bonzambe zo mona ke na changer ata maturité ata ko elobeli na changer ta yo zo juger ngai nzambe kuna zo bakiselanga mapamboli ko nzambe ebi ndenge ni na changer ba franchi ba ebi ndenge ni nga na changer nga vraiment en tout cas so yo mobala te mi na nzela te msi voiture so as a fanatique tu as fait ça en beauté c'est comme ça ça so ka bani ko baka donne-moi ton numéro j'ai dit que non je préfère dire même on peut s'appeler ton numéro pas tout na santé non business non je connais la vie j'ai vécu bato balobi respecter les gens qui ont vécu na yebi technique nyo so mbala olinga mwasi naza téléphone na ngeza ka exploser na attend ba message ya mibali ya poto lokwa liwa
lelo baso tantenga ibata la so esanda bonga mi ya solo te me batala wana soni ya batu nanga mlamuna roboya en tout cas ya sanyo so kitoko en tout cas les gens oh boya au draguenga laissez mon Dieu me drague laissez Jésus Christ le véritable Dieu et pour le roi maman maman Gerda nga bena wa lola bozela nga na za bena posa muta draguenga za bena Jésus wa lola le véritable Dieu Jésus comme te na Jésus comme te za bena posa Jésus wa lola a draguenga na osepela mutu nyonso za na posa oya bala nga na isa bano ba téléphone awa en tout cas soki balingi ba yana ba franchi basola père spirituel nanga ako tidie o azana spiritualité azana spiritualité te ndo bala nga en tout cas mutu azana spiritualité ta sambela te vraiment que Satan a été pour l'instant d'aller dans la beauté na zo kele la mibalité pour nyonso si na sala quoi ah bon nyonso si na kala bolingo si na vekango est-ce que queri d'amour est-ce que kanga criminel l'amour est-ce que criminel ngai en tout cas na za pour ça nzambe a criminel ngata l'amour a est-ce que ngata l'amour na za pour ça ba tamokilité pour na bino ba tubokanisa ke prophète Emmanuel do dazangi mbongo memanga poto en tout cas un autre petit kana maboko nzambe na koya ko sa l'évangélisation na Paris na kozonga on a kima ka bato mokilité donc on a ko kima prophète Emmanuel Dodi na pototé voilà donc bato ba boulete so e poto sans il faut que ma prophète Emmanuel Dodi wana na malédiction na lola donc nazo ya na sala musala nzambe te yo réalité poto na yebi ya pe boyebi ke ngana ndenge na ngaboye na savanda ba na ba ania na ndako mama Lia Didiston avant na ania na ndako mama Lia Didiston icon na ndako mama Lia 9 mois to fana ba poto ba 9 mois ba 6 mois ba ina ne ba ni to fana pe na poto malgré fana na ndako mama Lia mais suka nango te to fana na poto te wana za travail to kuta de travail wana te longo longo wana ba de travail nga senga le mama Lia za les 7 danseuses alika na te fa senga ba mère nyonso ba leader nyonso o bena le kana te fana senga bango pardon bolimbisa ngai za faute na ngate nga na kendele musala kutaka de musala pe ngai ba sama ba to musala ko mema bana bomona Didison stuko na so na zo bigogo mais Didison c'est notre star c'est ma préférée Didison Chanda Pot moi au Chanda Pot moi c'est ma préférée ngolo la biso Sony na mboka oyo moi na biso ya world Didison faut se rappeler Cindy le cœur baba pardon ndo senga mama Lia yenda kuma lelo mama si t'as la chance na matina 90% poso na matina 90% te ero bato nga zo attention na crise na ndako donc respect na mama Lia sali yoka mama Lia mais là il fallait aussi aller la musique na biso 10% tirer nango wana je pense que ero tala pe côté culture musique na biso o te benga musique profane il fallait aussi aller le béni le ba mo benga fali papa visa a pesa bandero na ye ba musicien et tout à faire 5 ans visa au orchestre belé zo kokaté mais fallait so résoudre en la facilité mais fallait azeli ya nzambe po mona ba ata falite ata ba leader tout mona wana bazali ba li ya nzambe bazeli ya nzambe tant déjà mutazo aider bato apesa ba visa bazo bima mapoto bazo kende azana idée au sauver ba masa na ye surtout na yoka isango bato nyonso babina na quartier la tena ye azo pesa bango visa en tout cas vient na fali chouchou des parcs des princes azana vient na fali mamita zuma pe momo ndenga kota ina ndenge pa komi ifwa osai laser na poto olobi dini mamita zuma vient na fali oyo momo ke olobi quartier la tena nyonso chaka ba musicien te etazoma pe abina promotion mona ba fali na quartier la mais azalek na echi mutu nyonso aleki na quartier la tena fali azanga na zate azalek na biso po ndako eza ndako na biso ndako père na biso donc mai na ba obina lelo ba famille yo ozo sengela etazoma pa fali na sengela etazoma pa fali yo moni viende to kota ki etazoma kota biso uto za na ba chance ba risque to pesi vie pa nzambe moni moi elongeza bien na sengela etazoma na sengela na mami tazoma na sengela chouchou des parcs des princes na sengela Laura Mombili na sengela ba danser za quartier la tebe na vie pesa bango visa ba kende sala bien pena pierre on visa ba kende nga ko bangela nonga te nga dana na passeport da prophète Emmanuel do déjà ano déjà mamboya bien bo bangela nga te voilà na adresse ba bien ba franchi en tout cas mikolo no so kimi eza na nzambe
kimeza nzambe na ok na osakana na poto ande na sakana koleka ya mokili. Ah bon. Et donc il va poto koleka mokili. Ya koleka ya mokili. On a un témoignage. Merci beaucoup la papa et maman derrière la caméra. Je pense que va la biso très bien. Sandra Lina, juste une dernière question pour que to kabwana yo, je pense que au l'église to zo pena tembelete. Na 50 jours na kozanga sec. Spiritualité za makasi. Ndeko na fali pourquoi na spiritualité jeune non ça la bosso na simbio zo guérison. Ah bon, na pesi mbote boye, je pense que nous sommes bien. Amen. Yo za na cop nyos o bengaki bat balaka ko la il faut appeler ça. Na journée ratete. Donc na che mai lukamba pe otazali chane mata. Na che Shadrach akanga Shadrach ali avait bon amona ntukate akanga mignon chane mata. Shadrach aliate j'avais aliate njo aliate. Monde na simbio ka boye. Nous bo sakane. Bo sakana moi si na ko sakana moi cité. Bo maloba ko sakana na moi cité. Na ndenga na koma franchi na kota spiritualité makaso. Ke bande za maloba lange ko mabeso na benio na benio. So na modir yo. Modir. Ezoyo. Mais na biso wa franchi to modir ba tout to bete ba ka bolam. OK. Merci beaucoup Sandra Lina. Juste une dernière question. Fallait pour pas double stade des martyrs na août les 11 na les 10 souhait na ozala. Fête-toi les kanengeni. Mais ça pour na biso wa congolais. Congolais mo so azana fête ça pour fête pour na congolais nyos. Congolais so azana fête ça pour na fête wa congolais nyos. Biso wa congolais to lingana kaka. So to lingani to lingi bolamu oninge koma yaye pasa mninge komi passe na yo. Et c'est on mninge komi senga na yo. Biso wa congolais mboko eke liboso. To bongisa na mitema biso mo so to bongisi yango to mona mboko eke liboso. Mboko etambola bien te po biso mo ba congolais to ya mitema be. To lingi pasa mninga ezalaka ezalaka souffrir bien tango o juger ngai est-ce que bato na tuna non nous tenons question est-ce que bato ba juger nga vraiment est-ce que mona nga na nzela est-ce que bato ba juger nga Sandra Lina bote est-ce que ba fana nga bato na bato ba fana nga eleng na nga ndenge ezalaka il faut ça bangoti eleng na ngai bon to msuba o fana nga ya pamba ya sama minoso kitoko o fana nga pamba en tout cas na so passa mninge koma ya ngai moi passa dakis dakosa tanga ole langa ta maman le Sandra a fait comme ça. Je pleure avec Dakis au téléphone. Après, je commence à prier. Et bien, je commence à mettre les français, s'il vous plaît. Les psaumes 91. Je dis, Dakis, va, ouvre les Bibles. Psaume 41, psaume 21, psaume 23. Allez, commence à prier. Et pas nzambe lo mo iratara ezate feza ebi petit na kanga suki feza ayebi mtemwe ayebi otanga nga suki donc boye bake Sandra Lina bo juger wana Sandra Lina kala Sandra Lina lelo en tout cas bolandela nga bien mais comment on a JB Piana azo reconnaître que les lois à époque coupé ya ba fali na bandeko mususu les frères et les autres bango basali déjà ba nelo kwa envier oui. Bon, biso dato sali. C'est papa chéri René, ko film da René, we René, papa mba René. Bilo ko na to sala pe. O mo na on pe ke batu yango ndele sali ke batu pe lelo ba sala ngo. Mon no sa na posa sa ojiba sala ko fa sala ni. Magetu ba bi monda ki lelo. Ki lelo na ki kale ko kanite. Ce connaît na ki lelo nani ba o chapeauté pe na lelo. Fali pour pas bon to chana. Oh, il y a que Fali Baptiste basé belé. Parce que bango no so bazo René mais mutu ata bo René 100 les premiers azala kaka. OK. Ata to za biso so 100 to René ba les premiers azala. Les deuxièmes azali. Les troisièmes azali. Les premiers Fali. To ça l'assemblée tengana évangéliste as ambassadrice. Biso le ba franchement un message de la vérité. To ko chama ina munokote c'est Fali. Voilà. Oh le ba ozomona. C'est Fali, deuxième c'est Ferré. Ah OK. Troisième c'est Héritier Wata. Voilà, merci beaucoup Sandra Lina, mot de la fin puis quelques salutations na bato. On appelle Sibino, merci na bino nyonso. En tout cas bato ba continuer ko juger nga bolandela nga pena bien spiritualité koti. En plus ye moko kolo nzambe le véritable Dieu. Aloba to juger te. Yo za nani po juger nga. Yo na na vio ça li sumute. Le passé na nga eza le présent na nga te, futur na nga eza le présent na nga te. Futur eza na maboko nzambe. Yo tala kaka ngai Sandro ya kala na Sandro ya sika. Nga na oyaka pona te ya bino. Kokanga pembe na nzambe eza bien. Ko l'exatante bat pa juger ozala kolanda mambasima non. Yo saela o nzambe alingi kofinga te za na bolingo lia na batu partager na batu yango nde bolingo nzambe osenga po na yebika ata nzambe atikela biso maloba baka bolingo bomoko bisanga donc so eloko na to songa na Congo mboko ekende bien en tout cas na pisi merci ba neso soutenanga
En tout cas, bato nyonso ba faux sujet pour maman na ntuka Sandraline aliate, Janvier aliate, Shadrach aliate, Sarato aliate, Njo aliate. En plus église en sopé dimpe bato zoate. Moi en tout cas aussi merci. En tout cas pour na bino merci. Et oh nous sommes bien choqué toubié. Bolimbisa, babi Daïda Kafu, babi moi si ya taille. Babi petit na so ba rumba ningi saza kimi Kardashian. Ah. Et on petit na so ba rumbu yo ko mona tu moto ko ta sous caméra te. O mota la kuna ya solo. Daïda Kafu na bi. Merci na bato so balinga Sandraline na beauté. Merci Nabino vraiment, merci les affranchis. Mais boyambinga na église, ça fait le lot 3 ans na église. Nabimaraté na tambolaraté. Merci na ba journaliste nyonso o internet o bazaki pour ngai. Ba yebinga ba comprendre ngai. Merci pe na bato ba jijanga mabe boyebinga te. Merci beaucoup. Deuxième Daïda. Voilà, mais honorable Jared Panzu à Rolandayo, à ce que la bonne Moussalo Salara Oyo, a eu charge Yabana Bandalou. Jared Panzu, honorable Jared Panzu. Yabana Banda. Honorable bébé, ben la salle en campagne, mais Talaka n'a pas honorable. Ah bon. Nazaya Kobika. Nazaya Kobika. Honorable Jared Panzu, Yabana Bandalou. Honorable Jared Panzu. Yabana Bandalou. Moi, quand on a bois qui est au Cabo, c'est cela ne peut pas. Ah bon. C'est le gars qui est manga kuna na oyati. Oyite mana koma sensible na mibali. Ato benga sa yo professeur na mwana ngo Simba. Nzote pe mamilimu ekenda. Mais moi si pesinga air moko. Te ngabe milimo, moi nzote le pe mi 5 boy. Milimu ekei. Siko nzote esenge ezwa mpe. Mpe. Ezo ka mobali mobo ayebi nzambe, alembi vie à se reposer. Ngabe ko na lembi to se reposer. Nzote esenge ba Simba te na eso ba Simba. Ba Simba to. Leader amour à la mission. Voilà, mais c'est vérité on est bon mabat. Na les sel dans ces autres mo kiti na koma koko na bali bomoni ba koko nanga na ba nanga bandolo ba vérité. Ngabi na za muto pe na ndama makila ba juif ko na ande kwa Jésus dans ba vérité. Vérité. Message de la vérité. Donc le prophète messager Emmanuel do disait ngamambo mufuku la bato. Aisinga bisandra mon avis. Ato sai ma bende nini. La vérité. Ok. Voilà. Vérité libérale. Merci beaucoup na Alain Visor na Luanda, Alain Visor président Yaba Wario na Luanda. Merci aussi, je pense que Sandraline Obed Mbemba. Oui, mobali obenga nga trop na lingeta za na États-Unis mobali. Ah mobali. Na bise ke na za yakobika. Mobali so sanga eno so ba jetem na ese ke na pese ni maona ko na prophète Emmanuel do da lingiti. Mais bala kaka te. Jetem eno so no moni nga to pese nga jetem. Mo te ba jetem be e pa na ye jetem e pa na ye je t'aime. Si quoi? Donc comprends-tu? Si vous battez de na oke na ko la sa numéro na otiko déranger ngako. Tiko la c'était bon. Il va les belé à poto wa kasanga na bikate. Je suis guéri. Je suis guéri de blessures. Je suis blessé de guerre mais je suis guéri. Ah bon. Ah prophète Emmanuel de Mufukula batu merci. Voilà, merci na Obed Mbemba. Maman Nicole Feza. Maman Nicole Feza, maman aimé Maswa. Maman aimé oh. Procureur Raphaël Kazadi. Raphaël Kazadi. Na baby siawa. So atinenga ka plainte. Procureur Raphaël kuna ozelanga na parquet. Ye mutako pour défendre nga. À défendre. Na batu peto nzambe nzambe pa nzambe zelenge. Apesa na batu so bakanginga na bengi bako défendre. Oh. Apa ba Ange Michael ba Ange Gabriel ba défendre na Lola. Ya défendre na CP Bazali. Maintenant on comme la mikili ya poto so beti to na Belgique okuta na Obed Mbemba. Obed Mbemba. Yara na Belgique asola rapé bien. Naza cité so na poto na kuta na mibali. Ba opengu sangai. Obed Mbemba. Naza mingi na spiritualité, faut naza mingi na église na resam sala nzambe. Mais mobali nyoso na besoin nga mo poto so na besoin nga. Ba ya na événement auto ça na sali na prophète Emmanuel Dodi. Ba ya ba so guérison. Voilà. Côté ba kuta na nga pena bien na mama nzambe. Merci beaucoup. Ba bon anniversaire na frère na nga sepela na yo John Mwamba. John Mwamba bon anniversaire, Dieu te protège. Ndama bakselo pour sa motema na yo apeso longue vie. Eloko l'équipe vie ezate, okoza na mapango, okoza mituko, okoza bilambo, okoza na mbongo. Mais ce que vous avez malade bonne vie, apeso longue vie, apeso makasi na njoto pour me savourer fête na lelo. Bon anniversaire encore John Mwamba. Voilà, merci beaucoup Sandralina, merci surtout na bato tout la navigation encore merci na Rodidi. Maman Jackie Djadja. Swag, maman Jackie Djadja. Jackie Djadja. Moi sa professeur à campus. Ah OK, maman Jessie Kitenge. Jessie Kitenge. Kala
la relation dans moment boire. Ah, on appelle un peu sur Rodi Dindi swag. Rodi Dindi swag. Rodi Dindi. Rodi Dindi swag. Ah, maman Jackie, Djaja, Jessie Tende. Napesi ba franchir son beauté. Oui, so imagine encore sur le misote. Té au cocasse. Dans mon spiritualité coach makasi. Au bon wala pena makasi. Je suis guéri. Mais les gens continuent à me juger. Je suis qui là? En plus, je vais demander aux gens. En français, pourquoi vous ne m'oubliez pas? Hein? Parce qu'on aime beaucoup de danseuses. On a dansé beaucoup de danseuses. Mais j'ai remarqué dans le monde, vous n'oubliez pas. Hein? Vous n'oubliez pas, vous n'oubliez pas mon nom, vous n'oubliez pas ma vie. En tout cas, je suis là, évangéliste Sandraline, ambassadrice. Je suis là pour vous sauver. Je suis là. Ne me jugez pas. Je suis spiritualité, moi, je suis spiritualité gonflée. Je suis spiritualité gonflée par le Seigneur Jésus-Christ, le véritable Dieu. Voilà, merci, un grand merci à Oscar Maritou, le millionnaire en kilote, papa la prodige, Yaraming Ming na Kalo boutique, Pomba Swag, chargé à moi. Le 16 juillet, il y a une révolution numéro 817, ils ont fait un 50 jours. Les hommes ont 7 ans, ils ont jeune. Comment on bête 50 jours, 17h30 au lieu, même sounité, mbisité, n'unité, makilate. On a minute, tous au bout de sa makila, pour maquiller ce comme on a bon zambé. Tous au moissonné, les 16 juillet, boye belé, la bengi sibino, batunyon, sobazana, posana, bisoboya, belé. Église de 16 ans, 6e rue résidentielle, avenir Révolution, numéro 817. On a suite fait, il y a le 16 juillet, il a fait un 50 jours. Botalande va moissonner ma bala, va moissonner ma bota, va moissonner bala, va moissonner spiritualité. Malade union sur la solution, bimista va bande corona va hôpital, va reçoit une minute c'est le beau prophète Dodi, nous foulou ba tout c'est fait. Voilà. Merci beaucoup à Sandralina, merci Nabato tout à des gens qui t'ont pour nous rendre mission. C'est le mot oui, bino mibali bo mabe. To sel sunini. Oui, bino mibali o na di momi o zo beta mais o ebi mwasi ni no bala. Si. Mais biso basi de to za boy. To ko beta na 20 jo, mais na bite ke jo na so balanga. Donc bino mibali bo eba basi bo bala. Mais biso basi to eba mibali to bala te. Yango chika na pisa njoto na ngepa nzambe. Po nzambe dai bi mobali na bala. Nzambe za esprit. E ka njoto na amna no so pisa nzambe. Kayem ta boto manga mutakala sexy na bo nzambe. Merci beaucoup. Encore merci l'équipe Bomba Afrique et la télévision. Merci surtout na Mimi Pemba na Belgique, Loraline Nzambi. Techa Ndombe, Babi Barbara de notre famille Techa Ndombe, Mimi Ndombe na kata Paris. Malina lek na Zali déjà Zali. De la pesi batu tout balinga ngamote Clarisse Moyembi ya Gilenga Sebi. Bayi bato bayi. Ya boyebi Clarisse Moyembi. Oh, wana ser na ngazo ngatongo yenda ibala na ngai. Ya Gilenga Sebi. Ser na ngaso to ngotuna histoire ya ngai. Tu pas Clarisse Moyembi. Ayi so ke Sandraline na age ba 17 asimba $150,000. OK. Pe Sandraline mbonga mapangu. Pe Sandraline ndenga zana babenga maboko etoboka. Kwa nini? Kolia na batu. Mama social. Koko ya lobby eza koko ya lelo te lelo naza na spiritualité. Lelo so na zeta $100 na kuma ebelo sana. Voilà. Merci beaucoup Sandralina, un grand merci na assistance ya Chadra Kakangai mignon garçon. Merci Chris Dacosta. Na papa la maman. Bazapi kuna na pesi mwa bambote. Merci surtout na Chris Dacosta. Merci aussi à Richard Tessa derrière la caméra et puis aussi na fils Njozi la réalisation. Je pense que tout le monde a ni bongo. Sokiote Emmanuel so inzambe te shikerit ngano awati so inzambe to la musina pe mana te tika ko jija bat comme ko yo nzamba ko jije eza la plus grave. Voilà. Merci beaucoup, un grand merci. Nabato tout Bisso. Je pense que tout le monde a ni bongo au prochain numéro. Bye bye.
Mike Lokaka. Au Monisigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.